Bonjour. Bon, vente un uniforme, mais nous sommes à Liboso. C'est vraiment trop rapide. Mais pour le moment, c'est ça que papa va dire la mine. Baka mbongo ezate mbongo ezate mbongo ezate ba tumaka moko. Mais ndenge ça vraiment namte. Oui. Oui, vente ya kilo makasi. Eza ero kutu metya kuna sola te, mais ero bazinginga ebele. Mais ba okoka te ba olela kaka pasi bana na bana so moko ma baze ebele donc ba olela makasi. Bon côté eza kaka moko eza vraiment ndenge ezalaka te. Côté eza ndamunda ba para ba olela makasi mbongo eza te. Donc faut mbongo efungwa ba pour futa ba para ba futa ba mbongo pour mbongo sa circulation. Bon pour nanga na oyebisa ba konzi donc ba futa ba tumbongo ba futa ba tumbo ba futa ba mbongo ba fonctionnaire ba mbongo pour mbongo sa nini et en circulation so ba fonctionnaire ba zwi mbongo mbongo za circulation makasi ba futa ba tumbongo na ba soda. Bon école était kabiloko omoni puis école était que la biloko chemise mo bote ngo $10 za la te mais ngana ta chemise mo 3000 mais ba bote ka $10 ya suko bomba ba parapluie on senga ba konza mboka ba boya makambo ya école ba boya ngo ba nyoko ba parents. Merci. Bote. Année open zane ya toyebi te so ba otanga na bakaya kala so pe ba kosomba toyebi te donc côté que zate imaginez que Stéphane a oteka crayon moko 300 biso libanda toteka 200 mutu a préféré asoma na Stéphane ya te paquet ya kaye 6500 biso libanda tote 5000 francs mutu a préféré asombela indien ki asombela congolais biso bacongolais tokoloka baétranger na mboka na biso étranger komiloko mokolo mboka donc côté que zate na magasin baoteka les maîtres biso libanda po to se trouver te côté que zate dans milelo na milelo toyebi te so bapara baosandeli toyoki mpe bongo baekole mosusu baoteka bakaye na kati kuna baoteka bakaye bapake ame baekole mpe ya mingi te mingi bango baoteka bauniforme mabe nde sikoyo eloko epema biso baindien baétranger baoteka bapiese na crayon 200 indien azoteka biso libanda toteka tovivre ndenge nini toteka te donc tokoka tokoya banda ntongo ti mpo kozanga na transport ozonga tokoka te. Message là on a lancé na gouverneur na biso asande kimbuta salaka on attend kimbuta bakanga ba magasin ne so note ka pièce te ba note ka en gros biso bana note ka détail siko na bana kimbuta kenda to comme magasin kuzonyo pièce biso bana to se trouver ndeni et selon on que fait to lia to vivre to za bien siko la mboka na to vivre na condition mo critique to habite so to changer nationalité to za ba congolais na senga gouverneur ma biso abongisa akanga ba ndie baoteka ba pièce pour biso libanda to se trouver. Merci papa. Mbote mama. Ah mama biso awa vente eza penza te tozoteka te puisque biso tozosombela bendien biloko na des gros ale bango moko su bendien bazoteka biloko na détail alors biso moyen toteka eza te tozosouffrir en tout cas penza papa gentini tosengi yo pena fo okata likambo oyo olobela bendien batika koteka en détail po biso totekaka libanda biso toteka te sikoyo tokofutela bana ba classe ndenge nini bana bakobika ndenge nini donc tozovivre kaka boye donc na pasi kaka likolo pasi donc indien atika koteka en détail po biso toteka na détail yango na kana zaki na ngo bosenga. Merci papa. Mbote mama na ngai. Vente tout oyo na koloba eza bien te. Vente tout oyo eza bien te po anini. Biso tozosoma biloko na magasin, tosombi paquet kaye na magasin. Tozosoma babiki, crayon paquet. Biso tozoya awa tozoteka na pièce moko 200. Osomi pa na ba indien, bango bazoteka pe crayon moko
na détail biso tosombi mpa na bango biso tosombi mpa na bango biso bango baoteka na détail alors biso bato ya libanda tooteka te nde ozomona bana toyaki rentre yango otalaka nde biloko eza moto akosepela asombela nde indie kuna na kati mpo anini azoteka détail ndenge moko na biso na libanda ozomona nde mabe yango wana mpo na ngai nalingi boye balobela biso likambo oyo bamettre fin nango mpo biso toza na mposa mbongo tozoya tozobokola bana bakufa tozobokola bango na biloko oyo sikoyo mpo na ne en tout cas tolingi nzambe mokonzi ata na likambo oyo tozoya tozoteka te doki bato bazotonda kuna mpo ani azotekela biloko moko likambo bamekana komettre fin nango usagi soko bakotina ata bakotina délégation ya bato bamekana kosala esei na kati ya magasin bamona nde bango baotekela po mosusu bokosa tozokosa botina badelege ata bato bakota na kati ya magasin bameka kotala babiloko bango bazoteka na pièce moko elo lokola crayon moko indi azotekela client biso sikoyo na libana totekela banani tosombi mpa na bango na dego biso toteka na détail bango so bazoteka na détail bazobongisa to bazobebisa batela biso likambo toyebi te soki eza ndeni arante yango ezokenda kosila tokoteka to toteka te yango na suki na nga wana papa tolembi bandia toyebaki chef de l'état lobaki awa bango bateka na ngo tozo comprendre te biso sikoyo oyo bata détail toteka baprime wana bango baza bagrossiste tosengi na bango nde mokonzi ya mboka alobaki be bateka na gros biso bakongolais toteka na détail tozo comprendre te mese mundele oyo azoteka na prix de gros azoteka na prix de détail tozoyeba te gouvernement landela makambo mpo tolembi biso bakolo mboka tokende wapi oyo mboka na biso sikoyo tokendaki Rwanda toza awa na Congo tolingi ke bango bateka na prix de gros biso badétail toteka na détail esili na esu na eloko oloba te esili eloko na yebisi bango kaka yango wana bango mpo bateka na ngo biso bacommerce tosomaka na go toteka na détail mpo bakilia basombela biso bakilia baosombela biso te baosombela kaka bango papa naloba nini papa nanga biso toteka na rentrée scolaire papa tande eza ndeko auki yo moko ozomona kanda doni na bana na kanda na ba pona esengo te ni na bana ba pona kanda pona esengo te siko biso to se retrouver te to teka te ba magasin ba teka bloka moko crayon moko biki moko ba étranger ba se retrouver mais biso to se retrouver na biso te siko tina ni alors mboko to sika ba étranger biso pe to ke na mboko na ba to sa bon remise et reprise po biso pe to ke se retrouver kuna na kanda na esengo te yango to se retrouver te ba na magasin ba teka bloka moko biso pe libana to teka bloka moko tosombi paquet kaye pa na bango tosombi on a 5500 paquet moko kaye biso alibanda so tote 6000 na nsomo mais bango oteka pe paquet kaye mo 5500 crayon moko 100 francs biki moko 100 francs bongo boye biso muso ko kotina magasin ayo sombela biso ba otala biso to se retrouver te on pas to se retrouver te bon elo nga na lobby po to loba to koma so kase na ngena loba te na lobby kaka po na yebi ke yo yoka turo papa azo sa solution papa Kisekedi Etienne Kisekedi na sepela ta mwandambo po na yebi ke o sala o bongisa biso mboka papa azo solution so bi ba kozonga na baba zonga na ba po so to se retrouver te